Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bana Nzambe, bonsoir. Bana Nzambe, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bana Nzambe, boza bien. Bana Nzambe, boza bien. Bonsoir, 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 bonsoir. Bana Nzambe, boza bien. Bonsoir, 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 Bana Nzambe, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bana Nzambe, boza bien. Bana Nzambe, la grande aille déjà. Aille déjà, la grande aille déjà. La grande aille déjà. Bana Nzambe, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bana Nzambe, bonsoir, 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 bonsoir. Bana Nzambe, boza bien. Bana Nzambe, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, Bana Nzambe. Bana Nzambe, bokota, bokota, nanou, bonsoir. Bonsoir tout le monde, bonsoir. Bonsoir mes frères et sœurs, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, la grande est là. La grande est là. Vous allez bien? Vous allez bien? Je l'espère que vous allez bien par la grâce de Dieu. Moi, je vais très bien par la grâce de Dieu. Moi, je vais très bien par la grâce de Dieu. Bana Nzambe boza wana. So boza déjà wana. Bo banda kosala basine toye na rendez-vous na biso bo excusez na mpona retard. Tozwi mwa retard moke, nazwi mwa retard moke. Nzambe ayoka ngai na bolimbisi, bolimbisa ngai vraiment. Na retard moke nazwi. Vous m'excusez pour la retard, pour le retard, excusez-moi. Voilà, nous sommes là, au rendez-vous comme d'hab. Je suis là, la grande. Bana Nzambe boza wana bo bando sasine. Bando sasine poto banda. Bo bana na osasine pona mona bino Bana Nzambe boza wana. Boza wana. Bana Nzambe ba o bosi bokoti bo banda déjà pour partager pour bande ba yeba que la grande est là. Commencez déjà à partager. Bana Nzambe, ça va? Vous allez bien? Vous allez bien? Je vous ai promis que je serai là. Voilà, je suis là. Je suis là. Est-ce que vous allez bien? Les enfants de l'Éternel, tout va bien? Ça va? Va bien. La grande Azaa. Naye. Alinga kaboye. Alinga kaboye. Bana Nzambe bokota nanu. To banda lisolo to na lisolo na biso ya ba belle famille. Benga moninga kuno bike lisolo ya belle famille eye. To na lisolo ya ba belle famille. Ma belle famille. Bana Nzambe, ça va, ça va, ça va, boza bien. Vous allez bien? Les enfants de l'Éternel, tout va bien? La sœur Ida est là. Je suis là. Bana Nzambe, ça va? Oui.
Ma grande sœur, ma petite sœur, Iguette. Que Dieu te bénisse, ma sœur. Que Dieu te bénisse. Que Dieu te bénisse abondamment. Soyez bénis au nom de Jésus. Moi-même, ta grande sœur, je te bénis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Je te bénis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Moi, je suis déjà là. Commencez déjà à appeler les autres qui ne sont pas là pour leur dire que la grande est déjà là. Je vais commencer, mais je ne vais pas commencer sans vous. Je ne peux pas commencer sans vous. Belle famille. On vient parler de la belle famille, ma belle famille, ta belle famille. Belle famille. Aujourd'hui, on va en parler de la belle famille. Si tu as une belle soeur, tu lui dis, hein? Aujourd'hui, on parlera de vous là. Tu lui dis toc toc, on parlera de vous. Je suis venu pour en parler des belles familles. Bokota nano to bandaliso na biso. Le na bana bandana tous bokotite. Bo bando sa si. Musa ngasi ke bana nzambe nyoso bozawana. Mama ya get mama le ka bana nkola mona o. L'attente de mes enfants, que Dieu te bénisse, Iguette, tata des enfants. Que Dieu te bénisse, ma petite sœur. Bo banda koko tananu to banda solo. Ya esa salelinga ya minge. Ma petite sœur, que Dieu te bénisse. Que Dieu te bénisse, ya Iguette. Bana nzabo bando sa asine. Namona bino ke bozawa na. Bo bandana ko sala sine. Bonsoir ya Iguette. Bonsoir ya. Bonsoir, que Dieu te bénisse. Maboko ebi musala. Maboko ebi musala. Maboko ebi musala so moninga lelo. C'est Iguette. Iguette. Maquilleuse nangai privé. Bonsoir, Manasele. Bonsoir, Mana. Bonsoir. Boko tananu, to bandaliso, nabiso ya ba belle famille. On est là. Bo banda osasine. Namona ki bozali. Comme ça, to bandaliso, nabiso. Ya belle famille. Je ne peux pas commencer ça que vous ne faites pas de signe. Faites-moi un signe que vous êtes là, que je suis là. Faites un signe que nous sommes là. Les enfants de l'Éternel, tout va bien. Vous allez bien. Bo bandana nuko sa signe. Entenda to loué na onza me banzemba. Manasele, bonne nuit. Bonne nuit, bonsoir. Tous les enfants de l'Éternel, que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse, mes sœurs et frères. Pour la Pambola Binon. Que le Dieu d'Abraham et de Jacob se souvienne de vous. Entrez, commencez à partager. À appeler les autres, que la grande est déjà là. Je suis là. Je suis là, c'est comme une église, on ne va pas attendre. Hein?
Donc c'est la teso y n'arrêta en église. Saint-Esprit ayaki aleki akei asoki mapamboli ozangi. Luko lia bilo eza moto. Oyo koma api wana. Ezala na gu mususu. Ezala na gu mususu. Bokota to solo là, lisola ba belle famille, je suis là, la grande est là. Nalobaki nakobanda te soki bokoti nanu te. Naoyoka banzembo na ngai, naoloye nanu nzambe na nga. Comme ça après tokoki kobanda. Nzambe nde mokonzi. Ah nde makambo ya Christ penza. Christ na Christ ah. Oto yaka na ba solo ya vrai. Yaka na masola vrai, na oya okokonte bino les mensonges te. Pour na sani, pour abo motalanga. Non. Fona iba makambo eza anzela. Bokota nano. Yeah, que Dieu te bénisse. Que Dieu te bénisse. Junior, que Dieu te bénisse. Je suis là. Faites signe. Les autres, ils ne savent pas que je suis là. Comme ça. Ils peuvent déjà rentrer. On va commencer. Je vous ai promis 18h30. On est déjà 18h48. Malgré tout, moi j'étais en retard. Mais je suis là. Je me suis excusée. Voilà, je vous attends. Je vous attends. En attendant, on va louer l'Éternel. On va louer l'Éternel parce que il est tellement merveilleux ce Dieu-là. Si vous me voyez aujourd'hui là, c'est grâce à Jésus. C'est grâce à Jésus. Voilà pourquoi je suis devant vous. Voilà pourquoi je suis devant vous. Pour on parlait de la belle famille. Ma belle famille, ta belle famille, notre belle famille. Ah oui. Merci Junior, merci Junior, que Dieu te bénisse. Oui, ta grande sœur est là. Je suis là. Bobanda okota to banda li solo. Bana nzambe boza wana bobando sasine. Bobando sasine baker. Sobo sepe na nde na zali boso bino boche ba j'aime na baker. Sobo sepe te bolobi. Sobo sepe te bolobi. Sokango mabete o. Nabaile no yoka na louange. Na yoka nanu na loué na nzambe. Wa bien. Pour nga mona bino. Tozo banda na lisolo na biso ba belle famille. La belle famille bokota nanu to banda lisolo ya belle famille. So boza wana bosalisine. Tati Titi, que Dieu te bénisse. Tatiana, que Dieu te bénisse. Que Dieu te bénisse. Identité na mesa assurée. Oyo na monite koyaka nango kalago. Tatiana, que Dieu te bénisse.
toyoka na louange toyoka na banzembo tokolwe na nzambe oso tobandi bana nzambe boya toyoka lisolo ba belle famille na masiya identité nangeza assuré oyo namoni te koyaka nango kala te na masiya identité nangeza assuré oyo namoni te koyaka nango sobo sepela mona nga botie bageme na bakere nazinumba atutilinga na nza eza ya boyobe nayaki na azongisinga na titida balongi nayokaki nokote nazoyoka libanda kasi eza yo nde olobaki yo kozala nanga nanzela bilakanga na moni Goliath nanzela bilaka na moni bitumba ezosala nde tekokana te na ndoto nalotaki ntango nazalaki na losambo ezosala nde tekokana te na ndoto nalotaki ntango nazalaki na mboka tata jipito bateki ngai ndoto nalotaki na ndoto balingi babebisango meserezo na ngai yo yesu nanzela bilaka na moni peni nai nanzela bilaka na moni Goliath nanzela bilaka na moni bitumba ngana masiya na deboulonné masiya na déraciné masiya na désactivé eza yo nde olobaki okozala eza yo nde olobaki okotikana te nanzela bilaka masiya na deboulonné masiya na désactivé masiya na désorienté eza yo nde olobaki okozala nanga eza yo nde olobaki okotikanga te yesu aza bien nanzela bilaka na moni tokangama na yesu nde finali kitoko kozala na yesu masiya na deboulonné masiya na déraciné masiya na désactivé masiya na désorienté ma sœur Claudette, bonsoir. Tu es dans l'histoire de la belle famille. Tu es au canal, on ne sait pas. Tu ne sais pas, bandi, et si kana bandi. Dans le côté reda, bali biloko elala. Si on a des biloko ya siko ya moto, boko takato bandali solo. So les biloko déjà c'est où mais les comme lili et ça on a l'ingité pour éviter biloko faut les en a moi moto te obengana bamana sa koti na obanda papa nzoto e la kinango e
Je connais mieux. Bonsoir, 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 bonsoir. Bana nzambe boza bien. Toye na lisolo na biso ya belle famille. Boko tana to banda lisolo na biso ya belle famille. Bo bengana na to banda lisolo ya ba belle famille. Na ye na lisolo ya belle famille. Lelo. Toza belle sœur, hein. Banda oza fungo bando finika déjà. Banda déjà koza fungo bando finika. Toza belle mère, zora déjà funga na o finiki. Ba mwana ayeli lisuni. Ayeli nini. Na ye na lisolo ya belle famille. Nde omoko bina ngai ya zwana lisolo o betela ngai. Zwana lisolo betela ngai, lisolo ba belle famille. Tozo banda. Ndeko wana abengi ngai kande na osaba video. Ayibisi ngai na lisolo o betela ngai. Makamunga na oleka nazo leka awa ezo lekela ngai. Zwana lisolo o betela ngai. Me kopesa kombo na ngai te kotanga kombo te. Habito tanga kombo te mendeko wana azana bakamba za ba problème na kati ya na ba belle famille na ye. Belle famille. Yo belle famille ozotala nga lobale na ye libino. Na ye libino belle sœur. Belle sœur na belle mère na ye libino penza. Na ye libino. Ndeko wana abala. Ça fait 15 ans, na libala na ye. Avant na mbaine, ça fait 15 ans. 15 ans. Loba 15 ans. Comment non 15 ans? 15 ans, ils ont 2 mois, hein? 15 ans à libala. Ils ont 2 mois, hein? De quoi là, ça 15 ans na mbaine na ye. Bavanda bien. Bazali na bango bien. Kovanda bazo vanda. Mobali. Amonike. Non? Na tovanda awa tozaka biso moko na bana toluka to bengi na bengi sa mama na ngai. Na bengi sa mama na ngai ya. Na vanda na mama. De kwa na bengi si mama na ye. Mama na ye. De kwa mobali mobali ya ndeko na bengi si mama na ye. Mama ye utimboka ye. Akomi na ndako bazofana na débit ça va ba ovanda bizaki ya izaki bien tozofana na belle mère na ngai na yambiye lokwa tozana ndako munene na topesi chambre azovanda belle mère azovanda ti ekomi ya biya ekoma kiso na olamba soki nazolamba belle mère na ngai faya kotala bilo na olamba. Faya kotala bilo na olamba. Aokota na cuisine, fatala nde na olambila mwana ye. Au début na mona kiamo zaki normal. Pour belle mère na ngati na balaki. Na tikala na ngako mona ete. Na zalaka na belle sœur. Na tikala ko mona ete. Esika to vanda na vanda pena ba belle famille na ngai. Basaka na banzinga na ngai. Belle mère inde to vanda ine na ndako ensemble tanga utimboka ye to vanda ine na ndako ensemble. Mira ma petite sœur de longue date. To vanda na belle mère ensemble. Bo partager bande ko musuba yebake. Solo eleka. Vraiment ça très important. C'est une histoire vraie. Abi to vanda na belle mère ensemble ndaku. Tozovana na ndako moko. Et après, belle-mère a komi koya kokota na cuisine ndenge na otoloba. Belle-mère a komi kota na cuisine ake mona ake talaka sere sora zolamba biloko azotiani na biloko. Abi yaya ndeka to chaka ba kip magique. Ba mungu ande to chaka. Belle-mère sa koti. Omona so boninga na chaka kip magique. Abi wana nini zo tia ayebi bien ke za kip magique. Abandi mona bandi ko tomboka. Otila mwana nga biloko nini?
biloko nini ozotia kuna botika kobena otiaka biloko nini abi ah mama natiaka bakipe magique te yango namoni mwana ngai bana navanda na mboka mwana ngai kipaka ngai te mwana ngai aye kokipanga kaka siko mwana ngai kipaka ngai te nzoka yo tiaka biloko na kata biloko mwana ngai bosa na ngai abi mama biloko nini natiaka na kata biloko po mwana bosa na yo oyo eza kipe magique abi te kolambela su mwana ngai te abi yaya belle-mère a comme le kilanga problème nalamba su pona mwana ete ngabi mama banda to vandi 15 na libala ngam nalambela mobile na ngai matata Odette tata Odette bonsoir que Dieu te bénisse abi to vandi 15 na mobile nalambela mobile na ngai ça fait 15 ça des santé hein eza une année to ça na libala te hein 15 ans mutasa la 15 ans à libala eza kwa ngana lipa te hein abi ya to sali 15 ans abi anabi belle mama na lambla mwana na yo banda to vandi na ngam na lamba lelo oh na lamba abi te ko lamba asute ngamona yeno banokipe mwana ngai ngala mona ki kaka normal abanokipe mwana ye na ndenge ngape na pe mana ngai na pe mana ngai akipaka mwana ye yaya ekomi soki na lambi mobali na nga kolia te ayebisa mwana na ye koliaka biloko na te atilaka yo biloko na kati mobali na nga ayebisi yebi mama banda tuvanda na ye mutalambaka abi te atiaka biloko na kati mobali mpe akoti na bere mama na ye akomi ka soki awuti mosala akomila kotuna mwasi te me atuni mu mama na ye mamere ele où ma mère elle est où moi maman nazokona mama peso ka mère yoki ka fils abi wana so benga fille moi ne fils mama koma olambela mwana e biloko so mwana ye kaka ebi ke ma aroya kolia biloko mama ne alambi mama mutakoma olambela bima yaya na komi na chauffage na ndaku na ngai naza suba la moté belle-mère aye ko baby sandaku na ngai belle-mère aye ko baby sandaku na ngai chose grave belle-mère aye nango bi soki kaka koti na ndako abengi ba belle famille nanga ba belle sœur nanga lokwa tovanda ba belle famille ba belle sœur na tozala na ba problème te ba ya pena na ndako na ba kotungisa ngbe banda mama na bango aye ba belle sœur na ba komi ko yaso ba ye ba okota ti na chambre nanga ba ketala ndenge na tandi mbeto et vraiment ba ke no tati ndenga tandi mbeto ndeko soko sa no sala makambo wana tika eza abomination yo mamoyo babel se bakomi kokende kokota na chambre batala ndenge natandi meso natandi mabe oka baye koyisa mama bango ndenge mpe natandeli yango ondire soki azalaka na mboka me tovanda na bango tozala na problème te belle-mère aye na chauffage terrible na mobali azoyokela nga lisusu te abi yaya nayebi te nasala nini nakomi na suka nasala nini na mbeto akolala bakomi kokende surveille mbeto na ngai ezangi kaka baketala basu ya mobali na nga soki eza ndeni yo mama belle mama ozotala ngai yo ozosala mwana bato ya mwasi so basali yo mwana wana otinda akende otala mbeto ya na ye okosepela yo mpe belle sœur bazotinda yo mpenza oketalaka mbeto ya yaya na mobali alalaka na mwasi na ye sikoyo projet na yo ezaki okele badola na yaya na yo puso okomili ya kotala mbeto ya yaya na yo deseke olingi bandola olala na mbeto ya yaya na yo ezalaka te babelle-mère bochange soki oza belle-mère osala makaba bongo tika kosala bongo obala mwana yo te okuti mwana osali deja 15 ya libala 15 eza awa te mama
Il faut le faire no kana mboka kuna bisiko salaki na yo. Na mwana on peut mbali ndega bengi sula bite so bengi so bozali na corps bibi no mbali boyebani. Boyebani parce que ça normal te. Comment yo maman okomi kolambila mwana moi si yo moko lambila mwana mbali. Mwana na mosi boni okola uta na nzete. Auta na nzete te yo bel mero so tala ngai. Je suis bien le plus à ba comme so na le bébé comme na lingana pupulo. Lingana pupulo penza. Soko comme na idée nini pour ko bidako lambila mwana yo. Okotina ka bana basi ba koti. Yo mo kota ka kotika no kotina no bana basi te. Pour no sale za na ngolote. Yo mo mto so kota. Kota ka kotina bana basi te kekene na kotala ne ata nimbeto ya na bino. Oh. Isalaka. Na yo kana ngana onte. Na yo kana nute que maman moko ke do pa ke do contrôler mbeta mwana mbala la na mwasi na ye. Kotina bana no basite kota ka yo moko ke do tala ka mbeta ya mwana yo. Parce que tant on komi da kotina bana no basite ke ne contrôler ka mbetu ya mobali ya mwana mbali. Donc ce que mo so lingo ke bandola na mwana mbali. Là na eza nini yo belle mère so tala ngai. Judith ma petite sœur bonsoir. Bonsoir maman les gabanes. Là na eza nini yo belle mère so tala ngai. Abi ya to sali 15 ans na biso to zaki na biso bien na 15 ans libala na biso. Tant ka belle mère na nga aye auti mboka aye makambe komi. Ba belle mère so bo salaka bongo. Ki ozo sala bongo na mwana yo. Tika mama po yo po boti bana basi. Mwana no tinda kota na chambre ke tala mbeto ya. Asa moi site. Bonsoir ma petite sœur. Kola mona yo Judith. Maman les gabanes. Asa moi site. Moi na moi so na so tinda ke kota na mbeta grand frère na chambre grand frère na ke no tala ndenge moi sina atani mbetu ndenge ni lelo. Abongisi chambre ngo ndenge nini. Mwana wana mwasi soki okekuta ina ndaku na eba belle femme ba belle sœur na eba osale bongo yo mama osoti na mwana osepela te okosepela te soko za na poso banolinga mwana mbali oyaki na plan na mboka kuna po batabino pe batamboka bouta mboka boyaka malembe pe te boyaka pe malembe te boyaka na vitesse TGV leki malembe. Yo belle famille so belle mère ozo talanga na belle sœur ozo talanga yo mtoke no contrôler mbeta ya na yo alala kana mwasi na ye po ye basoki mwasi na ye atandi ngo bien te siko ide na to so mama na so tinda o ketala mbeta ya na yo poko mama mwasi ya na yo mbali boko mama mwasi ya na mbali ba plan na esa bongo oh vous changer vous abomination. Maman so tala ngana ba projet na eza nini? Projet na eza nini? Merci Judith, femme de nuit. Oui, alinga comme femme de nuit. Pourtant on komi okeno tala mbeta ya na yo. Do se ko oza de femme de nuit ya na yo. Pour ça normal te. Pour nga perdre la sabu na un petit frère na ngai. Et na kena ndaka petit frère na ngai, na ke no tala mbetu balala na mwasi na ye. Non ça ngote. Et talingate, what is intimité na bango? Atana malamu atana mabe, wala kutali eza ko nanga ite. Ngana osaka ne son temps petit frère nanga za malamu. Le reste là ça me regarde pas. Ezo concerné nga kutatanda mbute. Belle mère au salango. Tika. Maman le salaire des péchés c'est la mort. Ozo sala na kufa no ndozo luka. So yo utaki mboka kuna yaki na projet. Obi benga pena okende détruire libala tongi na bango 15 ans. Hein? Maman banda fondation bada kotonga ngo sala ndaku pende mata. Fondation muninga tonyango a collision 15 ans. 15 ans te 15 ans libala ça wate hein. Yo belle mère otala 15 ans awate. 15 ans kwa ngana lipate. Mwana muninga sali 15 ans na libala na ye.
aza problème na mobali na ye te yo kaka belle mère outi mboka koya kaka oye na problème nga uti bapesanga masola boye te boluki nde problème so boluka nga boluki na bino nga uti sangelo ata ofinga yo sangelo te mafinga sina mesana yo belle famille ozotalanga eza oza belle sœur etanga esangelo te bo changer nde bo changer maman ozo sala eza abomination dozo tina bya mwana yake ko azada mwana azaka da femme de nuit de tango azalaka na ya na ye na bisika bavanda ka bande osala ngo te presque ezalaki na caché yo pena muto ye pena yo directeur na bango ya finance de tango ye kaka makambo bandi belle mère changer belle sœur changer changer belle sœur vana na libala no yo belle sœur oyaka kotubisa libala moninga vana na libala na yo kuna soko za marié te vana na ndako na yo tika koya kotia chauffeur na ndako moninga tika kotia chauffeur nga pena kuta na belle sœur aboya mbango na Orlando tango sokota na chambre wana na ikekozwa soki loko dini mbango na Orlando yo na bandi na chambre wana okota soute yende kwa mtatiki la bino tabo kota na chambre koti na chambre na pe boke banzungu na ye bo bandi olambela nga banzungu na bandi bo olambela onte biloko bandoko zika ka bino kaka mikolo nyos yo bel na tango ke olambela cuisine olambela mwana biloko tango lala ka wana na lamuki na bandi prière na ngai na koti na cuisine na zuba nzungu na tiaba na banzungu wana bandi ko prière na banzungu bino na bomona maboma te na bandi ko prière na banzungu. Princesse de Mbandaka, ma petite sœur, que Dieu te bénisse. Salut, salut, bonjour, bonjour. Na bandi ko sa na prière na banzungu wana. Banzungu wana zika ka esiki saka biloko. Tango yo lali yo belle mais tango ko da ko lala. Ndeko mwasi, na opesa mayele, so ka belle mais no akike ko lala. Yo kota na cuisine. Banda prière ka banzungu. Banda ko prier. Banzungu wana loba na ye, banzungu loba ngani na somba. Biloko tango so lamba ezika akaka. Yo be belle sœur ya okota na chambre tango ko bandi ko kota na porte chambre soko lata italo kwa ya ta obambana. Bobo bando lapa. Ngama kamo so komelinga. So komelinga makama boy. Ba belle sœur bo sambo na ba belle mère. Bo sambo na belle mère na banzolo ba keno mwana openza na moni. Namboka ngo utakia okosonga ngo mbango. Bo changer ma belle-mère. Bo changer. Yo belle-mère ozotala ngai changer. Soko tanga la Bible hein. Soki yo tanga la Bible belle-mère. Kene na mukana na rite. Kota na mukana na rite. Zo mukana na rite tanga mukana na rite lisolo ya Naomi na belle fille na ye rite olanda bolamu wa mama na zalaka nango botema ya bo mama na pona libino ba belle mère lelo boza mitema wana te ba belle sœur lelo boza mitema te Mwasa ya uso mwana kandeti mutu ayako boto la place sopo de komaka yibu na linga kete asa na le fundo apambe o linga kete siko linga so linga tika sala mutu na yote mutu nza basali yo linga ete sala mutu na boyo bando linga ta se plana ete ma belle sœur moi je l'aime pas asa na posa yo aimer pour ya sala asa na posa na hotel nga tu belle sœur soko ngai so yezanga belle sœur linga ngate na kosala ko makambo moko linga ngali susu ke beaucoup na ba belle famille moko basa bien ba belle mais beau changer na yeli penda bino na ba belle sœur bo ata lokola Clara maman na Kendra na princesse de Mbandaka basa lokola ba sœur on dit matin que sa belle sœur na ye. On dit matin que sa belle sœur na ye. On dit ba sœur hein.
Zala lokola tia Martin de akenda mwana mwasi ne soka boti kaka. Akei kipe mwasi mwana na ye. Bino ba belle mère lelo. O ba belle mère o lelo na so pe da beta solo. Mutema lokola ba cha koma nini lokola charbon na kati. Bo changer. Bo changer so ka mukanda bo yoka lisolarite. Lisolarite na Naomi. Naomi na belle fille, na belle sœur, na belle fille na ye. Naomi azalaka mariée. Na bête abino sola so boye bien otebo ke na mukanda rite. Naomi azalaka mariée. Naomi après aya kokufila mobali na ye, aya kokoma veuve. Taka kufe mobali ne akomi veuve atika na bana ne mibale. Ya mibali. Bana na mibale babalaki. Moka balaki Ruth, mususu balaki mwasi na kombo ya Oprah. Boke na livre botanga. Abalaki kumosi ya koma Oprah. Bana na mibale bavandaki na basi na bango. Après le roi papa na bango. Bana ya Naomi bavandaki na basi na bango après le roi papa na bavandi. Après bana na mibale bakufaka. Oprah na Ruth batikali ba veuve. Lokola belle mère na bango. Ne bakitaki ba maboko ba belle mère na bango te. Bazalaki toujours na belle mère na bango. Bazalaki toujours na belle mère na bango. Naomi. Tala bolingo ya belle mère. Magetu ba na mibali bazali susu te. Magetu mubali azalaki susu na vie te. Akufeli mubali akufeli bana mibale. Yo belle mère suko soki ozali pena ko kufeli belle bana mi okufeli bana mibale. Na ndimite yo belle mère alela mukili openda kotika la pe ofali pena belle fille na bien. Surtout so obotela ki yo mwana te. Ma finga bonga bandoswa. Oswa ideta. Okoswa idete princesse Nembandaka, ma petite sœur. Okoswa idete. Ta petite Nembandaka nda fanda na Clara. Clara maman na Kendra. Ba fanda bien. Clara de Kendra. Ba fanda be le roi ba sœur. Naomi azali na ba belle fille na emi balé. Après liwa bana na bang bana na emi balé mi ba kufaki. Naomi atika na ba belle fille na emi balé. Ruth na Oprah. Ba belle fille na batika na ye. Naomi ayeko mona ke amobala azali susu te. Fona zonga ayoki na mboka o bisika zalaki kola pamboli mboka na ye. Abi fona zonga na mboka na ngai. Wana na ba belle fille ne kaka. Fona zonga na mboka na nga. Atelemi azo abandiko kene azo marche baba ndoke azonga na mboka na ye na ba belle fille na ye. Kokoma na nzela ibisi ba belle fille na ye. Bino omoni yango teke. Bozonga na mboka batata na bino. Bozonga na mboka na bino maboka ba mama na bino batata na bino. Ngai naza susu na bana te. Naza lisusu na bana te. O ngai na kozala na bino to continuer ko vivre. Nazo lo bango na mutema malamu, azo lo bango na bolingo. Na mawa na mutema, po azaki susu na bana te, azaki na bana mibali azaki na bango bakufaki. Abingala ko continuer avana bino te. Kovana na bino azoka mutema pasi. Bozonga na mboka batata na bino. Ba belle fille na ye ba yoka ki passe na mutema. Ba tele ba lelaki. Ba lelaki Bible zo biso ba leli. Ba yoki passe ndeni belle mère to mesana na ye to salaka na ye bien. Atika biso akende na ye moko. Ba lelaki. Ayibisi bango na sana naza suna libuma kobota te. Naza pe na mobali te akobala ngai pe sanga libala pona sina komi mukolo. Ata nazali na bokozela na bota. Bana na bakola. Et puis ba la bino bokozela te. Abi bosonga ba mboka batata na bino. Oprah telemi
Oprah zonga ka Bible lobi Oprah kena nini azonga ka na mboka na atemi azongi na ye pa ba tata na ye Mary Chalobi ko pousser ngai te na tika yo ngam na loba te Bible Mary Chalobi ngai na ko tika yo te ko pousser ngai te ngai na ko tika yo te e pa yo ko kende ngai na ko kena yo place yo ko lala na kolala na yo longo libota na yo ekokoma libota na nga wana Ruth mutazo loba na belle-mère na ye Naomi tala bolingo tokokata ngo wana poso to continue za histoire mulai Rita continue ko fife na belle-mère na ye Naomi azo ki lipa mo na sima belle-mère na ye so tango kende botanga musana mukanda na Ruth Botanga mukana na Ruth. Bobana na premier verset. À côté de Rosana belle-mère, na suis pas moi na ma belle-mère. Est-ce que yo siko belle-mère ozotala nga o li solo na zo beta lelo? Mutemo Naomi azaki na pona ni yo ko zana ngote. Mutema ya Naomi. Pona ni yo belle-mère ozotala nga so kombo na boy kutu kota ko loba. Bona ko soko na kombo zo pesa ngana kanda. Kwa ni ko na mutema ya Naomi te. Bolunga la kisa ipa Ruth. Belle fille na ye. Kwa ni ko na ngote. Boza kaka na mutema ya mbambeli mère boza na mitema boko ya lelo. Surtout so moni mwana ngo aza fils unique. Kasi ye wana kakati. Yende. Mon bébé Bino ma fils, hein? Babi, oh, l'homme quittera. Babi, l'homme quittera. Ba fils, mon soupe na bo kita ba mamate. Yo fils, ozotalanga, oh, yo, otiki maman na yako kata couple na yo, ayako baby sa couple na yo. De ce que tu n'as pas encore quitté le sein de ta mère. Babi, l'homme quittera sa mère et son père. Et il s'attachera avec. Bon, le Belangait, il s'attachera avec qui? N'est-ce pas avec sa femme? C'est que yo fils, c'est que tu n'as pas encore quitté le sein de ta mère. Il a quitté, et quitté de toi, fils, que tu n'as pas encore quitté, ta mère, quitté. Quitter. Lorsque tu t'es marié avec ta femme, tu n'es pas marié avec ta femme parce que ta mère va venir après chez toi à la maison pour commencer à s'occuper de toi. Non. Tu t'es marié avec ta femme parce que tu voulais te marier. Tu as dit que non, je ne vais pas être seule, je vais me marier. Voilà pourquoi tu l'as fait. Et pourquoi maintenant tu veux garder ta mère chez toi pour s'occuper de toi? Quel est votre plan avec toi et ton mère et ta mère? Dans le bataille français, quel est ton plan qui t'amène à préparer? Peut-être tu es marié de nuit de ta mère, je ne sais pas, excusez-moi. Belle-mère, tu ne veux pas prendre l'exemple de Naomi. Naomi de Bible. Naomi, il y a Bible. Princesse de Mbadaka, que Dieu te bénisse. Bon, partagez ma démonstration à côté Bayo Kalsolo. Et ça, histoire vraie. Dans le Labino. Nous t'attendons une vie na yé. 15 ans de mariage. Nous, on a 15 ans, ça blague. Et ça blague, hein? Libala, quand on a ça dans le passé. Et ça passe pour une balle, nous sommes à caprice, moko. Au talier, pénal, le pénal, moi, à ça, les vous moi, en angaïté. Mais t'as la caprice à l'ossa et là, yo. Tout ça, on a mis thémat. Mitema. Aussi, moi, c'est dans 15 ans. Ta femme, te supporte pendant 15 ans. Mais reste avec ta femme. Yo, maman, où t'es qui mboka? Pour y avoir trouble dans la boîte na yo. Maman, zonga mboka. Zonga mboka. Bamboka la biso bindele za na opona bino ba maman o bosala na ba mitema mbindo te. Na lobela bino penza.
Nazo lo belabino. Yo ben mère aux talents, oh liga, moi ça moi na yote. Asaloni. Pour yo linga été. Aux en a plein bala moi un homme bali. Ah, yo au chap double na kata ndaka moi un homme bali. Moi ça moi na lambe. Et biloko, on l'a bien ondé ninyo. Eh, biloko na moni ça na mungwa mingi. Et ça na mungwa te. Mais ça na mungwa bo, le kisi ma foot hein. On dirait autant que la tata la bana yo, vous avez qui parfait dans la cuisine. Même soupe belle même soupe, et puis nous pouvons l'embatter. Mettez-moi ça dans la moutée ma bé. Au lit moi ça moi na yote. Moi en autant que nous bala moi ce n'est, et puis ça qui ok maman on va na éternellement. So yo bien vous allez ba femme de nuit. Elle s'est ouverte l'éternel matin. Elle a quitté yo pour qu'il se puisse s'attacher avec sa femme. A quitté yo pour attacher le sous. Il y en a papa obo quitté. Hein, ba fils obo quitté ba mère te quitté. Parce qu'il y a des maris et des maras. Il y a des maris et des maris. Pour nga penda mari, c'est dans ça penda mobali. Na la na makama papa ya mama nanga, mais maman faut qu'on ko ça, au soko ça kinzungu. Pour ce ça homme, on a quitté, c'est lui qui a quitté sa mère et son père. Il va pas écouter ce que sa mère il va dire. Non. Il va pas écouter ce que sa mère il dira. Non. Pourquoi quand ta mère dit quelque chose, il y a des hommes même, il fait seulement ce que sa maman il dit. Eh moi ma mère a dit, et ma mère a parlé. Ma mère a dit papa, tu n'as pas encore quitté. C'est pas la peine que tu te maries. Restez célibataire. Restez célibataire. Parce que comme ça, ma belle-mère, elle ne va pas venir chez moi. Toi la belle-mère que tu me suis maintenant. Aux autres talangai. Changer. Tika moi na vivre libala na ye atongi 15 ans. Tika ya vivre na moi si na ye. Ndepo ye na ndako ala msumu ya sana posa simba pe moi si penda aussi bati po yo sawa na bakali kaka. Bakali kaka. Donc boya kamboka bakabusu pe boye baka na bino pe ngote. Soko monika moi na so simba litoya ya moi si yo munyango déjà grave. Mathilde, ma petite sœur, que Dieu te bénisse. Princesse Nembanaka, Kolamonayo, toujours là. Iguette, ma petite sœur, que Dieu te bénisse. Au comment on a grave, il te écoute à moi ça simbate. Yango comme na ya kokota na tiko kota katina ba na ba kota katina chambre. Siko yo comme na ba plan. Donc comme na ba plan ko kende ko ya kokota na chambre moi na yo quoi? Yo belle-mère aux Otalanga, belle famille. Nazolo ma belle famille, je suis naïli ma belle famille. Yo belle sœur au côté na chambre ya na yo pour que nous sta la chambre ya no seli moi na attenda ki bien. Parce que bandana ko lala kudati. Po esengi nini? Esengi ko bandolala. Esengi bandolala pour ta ko sokota donc no tala. Ndeko yo mtotika ba bakota ngape na ko chila ba onka bambe loko na likola mbetu. Tango bakotika ba zongi mbala moko bakota sute. Pani ma belle famille to ko mboko ko na mitema mabe. Nga chance kuto nsambe franchement na kuto nga kuto na kuta na liba kwa bongo. Nga bolapa. Olapa penzobi oyo mwana oyo. Olokoti leke kote ni. Oya soutien na bandi mbo dobi na ofima osenga mwana futilanga tike na zonga mboka ko senga penda ke futilanga tike na zonga mboka belle famille to changer bon par exemple il y a Naomi belle sœur belle mère à Ruth il y a Ruth il y a Bible bon ke na makomi pour na songa ka toujours na makomi bon ke na makomi la Bible.
Rita Zoa qui n'est pas boli, hein, c'est ma belle-mère. Parce que belle-mère a ça qui n'a pas malamu. Ce que belle-mère n'a dit, mais tu as dit, mata moi, non, moi, n'a rien somme la moi, c'est une voiture. Pour moi, la voiture, on a été comme un rabachayo, pas comme ça, yo na kati. Yo, ils ont la plan, na kata libala moi, na yo. Matina, on l'a bango penza. Bon partager ma yo kango, ma belle famille, ma belle sœur, surtout ma belle sœur penza. Bamisuzo ya kaka ya kozora biloko yana sombila moi sinaye. Chaque fois qui to quoi, na sepe na ngwa. Pourtant na sinake no sala na 5 na bima 5 to so saki na yana binomba. Na sepe na ngwa, oko pesa nga bino bo kabila ka batute, bino ka ba kabila ka bino. Ngat so ze la ke o da kabila yo po linga nga makasi ya. O bandela, o linga no kutu penga to ko yinga ko yina ngai. Oko yina ngai. Na banji lobi na ko senga sute. Ya ko to ba te ida. Elo al te wana la ta ki sa bien, be se na kabila ngai. Na o pe sauter. Ata yana bino mbali mta sobela nga na ko pesa te. Pour beaucoup de gens qui ma belle famille. Beaucoup de gens qui ma belle. Mité beaucoup comme ma belle famille na éviter ceux habiter manine. Okuti moi sina moi na muninga na moi na yo na liba. Tika ina liba na ye. Maman il faut pardon limisa maman c'est que ça doki. C'est que ça ndoki, pour ça normal était. Nous allons makanisi ti otinda bana baso bakota na shamba mwana yo. Oya ibama. Ozi na planning. Ozandoki. C'est que ça femme de nuit ya maman ya mwana na yo. Bande ko mba ba femme de nuit msusu bazaka ekosa eza inconsciemment comme des femmes de nuit ya papa ya maman na bino. Oyebite inconscient. Inconscient comme femme de nuit ya maman na bino inconscient. Yango so moni ndeko mbali so moni ka mama na akomi kokota na libala na yo telema so bo sambela amos na mbali bo telemi penza bando tin la fire so moni ka mama na yo akomi kokota na libala na yo telema tu vivas de bon noite teleme la ye de ce que belle mère wana ozala femme mari de nuit na ye inconsciemment oyebite ndeko na mbali. Totalement la prière. Totalement la prière. Yo zotina mwana akota na shamba mwana. De ce que yo za femme de nuit ya mwana na yo. Mama nga so na yebi ko za femme de nuit pe ya mwana mbali. Ola la pongita. Ndeko nanga na lamu kaka na pongi ngaso nga na lamu ki na pongi na bani ko sana bani suko ko saka na Yesu sikoyo na koti na chambre place olalaka bani ko loba ko yo mto futa no courant ya uti na mboka ai betane ba futa fatite na yeko matema pega na ndipo azanda ka mabya mwana mbali okoti be na chambre ne banda ko banda prière banda ko loba la mbetu bisika lali moto tu na banja kuvanda te mbeto moto tu mbeto wana banzu mwana lambla mwana mbali esikisa kabiloko na shamba bakota na mboke atinda mwana ke kota na shamba patala mbeto yana mbali bakuta na tane loko mona likola mbeto bazonga te bako zonga te na ebisio metango zotika bango bongo bando ya kaka prière ndeko na mwasi prière nde ba okima na bango moni belle mère wana tangu ya lali kaka yo lamuka banda ko prier koti na chambre koti na salon koti na cuisine koti ba pièce nyoso e comme ezo moto ako supporter moto wana tende ko na ngalobi akokima banda ko prier na ye mobali yango bandi ko tshena ba prière
de on a tous une arme, tous une arme moko on ba pesa biso incroyable. O mutu moko ko yeba na ko boto la biso ngote. Surtout so ça moi ça ma bode lo priaka. Belle-mère na yo so ya ko salonu. Yo temile ka ko yo ko pesa ko malobate. Yo ko pesa na ko malobate, ko pesa ko ta malobate. Ko ba no discuter na ye, ko discuter na ye te. C'est comme mal à l'aise na prière. Tant qu'on a soldat, tant qu'on a bandi kola yo bandi shiga baba sanga baba sendere koro baba sendere bandela e parler la langue. Bandi ko tinde fire in the name of Jesus. Princesse de Mbandaka. Yo na tia marti de asibokala. Tia marti umela na yo mama na ngabi siko fani na ngwende na wana kibukonzo vanda. Na na mona belle-mère amtema lokola tia marti te. Jana ma petite sœur. Nana mona belle-mère bongote. Bonsoir maman Jo. Na moni yo maman ngai. Umela na yo maman. L'humilité précède la gloire. Mais ma belle-mère a tango yo. Bokomi na mitema mabe, mitema surtout so monika mwana na yesu mili mwasi ne vatir. Muteme baby. Pona nino so bili vatir mutuka cher bongo. Oso bibi sambongo. Oh. Taba sala ka budget na bango mwasi na mbali. Yo sala ka yo belle-mère. Taba boba mbongo na bango bali bana osaba dépense na bango. O sala ka te belle-mère. Omona mwana so bindaku na ye. Na mwasi na ye yo belle-mère olinga ndako ane koma ya yo. Belle-mère poni bokoma na mitema mabe. Na eli pena bino. Lelo no sangisa bino awa. Ndako ane koma kaya yo. Po yo bandoko lala wana. Le musuni mwana mwasa batu na mbayi ne bazui crédit. Mais yo linga ndako wana ebongi na bangote. Yo fozo ka ovanda ka wana. Po yo vanda na bikoki so comme ovanda na palais présidentiel. Belle-mère, vous changer. Bo bongo la bitema na bino. Belle-sœur, yo mto yaka na ndaka ya na yo. Ko yako boto la basaki ya ndeko ya mwasa ya na yo. Oye bongi na nge. Ese kitoko ebongi na ngate. Na saki yango pende kata na tana nzela soke nango. Majo, bonsoir maman nangai. Je t'aime beaucoup. Princesse de Mbandaka, ma petite sœur propre. Maman le cabane. Mathilde, que Dieu te bénisse ma sœur. De longue date. Ça qui wana pendo ke na o ekata na tana nzela. Ça qui est bongi nangai. Et loko matoyo lati yeye penze. Moi so zala ka kitoko. Siko yo lingi yo ndoko ba kitoko. Kibo bala tu so belle sœur bala te. Bala mobali na ko so mobali na ki para yo. Bala mobali na yo. Bolingo yo okota la bandaka ba belle sœur na bino. Boya ko tchaka chauffage. Yo belle-mère o so talangai. Tango yo fana na mobali na ba tchaka chauffage. Peut-être les ba famille mobali no ba ndo ya kutina ndako te. Mais yo mwana na mbala bali. Olingo ke no ya ko tchaka chauffage na ndaka mwana mbali. Ne ma Luka changer ko. Luka vi. Na peso of de comme le rôle nini. Naomi. Naomi a Bible, Naomi a Bible. Koloba nanga te kenga na sa Naomi te, na sa ta Bible te. Parce que la Bible est lobi na biso, toza ba nzamba mikie. Pourquoi toza ba nzamba mikie? To sala pe na bakamu no seza na kata Bible. Okope ko sala bakamu Naomi sala ki na belle fille na e. Ruth. Oprah kuta a ratagi ne bénédiction pour ya kenda gine mais Rita kangami na belle-mère na ye akangama ine pona nini po mona belle-mère na zalaki malamu po mona belle-mère na zalaki na mutema malamu yango Rita kangama ina belle-mère na ye Naomi pani Naomi alobela maloba mabete pa na pa Ruth parce que zaki belle-mère mo zalaki na mutema bolingo manke to kufela ki bana mibala tikala ina bana te mais bolingo. Mina ndimite ba belle-mère alelo soki lo ba longoli yo bana mibale ba no mibale o tikali yo boko o ba lobi aleng na ndimite yo linga ba belle fille na yo na ndimi kutu to linga ba sa bana o lo lengo ba no benga na bango surtout so ba boti la ki o bana te po ba fike komanga avo linga mo sa mwana fape aboti lo bana soko beta obota kate a bando ya na ndako ti
aye okwesa kopo kelanga nze kopo epasukaka te ana ndako bavere eninganaka te soki bavere eninganaka te nzambe moto apesa abana te boyeba yango te nzambe moto apesa abana bavere eninganaka te bakopo moto apasola bakopo te wana ozobwakela mwana mwasi ya mwana na yo bambwakela babelle mare po ani bokoza mitema mabe bongo nalobi babelle mare nazoba babelle mare po babelle mare majorité babelle mare bosalaka na bino kaka bongo po bosalaka na bino kaka ndenge wana boza ndambu bozala mitema mawa omoni mama jo afandi na libala na ende afandi na papa ndenge wana olingi kotia chauffage na libala mama jo soki moto belle mare abongo ayeli yo landa ye te mai na chauffe o comme ça lapa ya lisu te Alice ma petite sœur maman leki ya bana que Dieu te bénisse partagez so bosepeli bozosepela makambo na oloba botie na bagene soki te na kokata babelle famille bochanger babelle sœur bochanger mwasa ya na yo aza mbanda na yo te mwasa ya na yo aza mbanda na yo te au contraire kozwa mwasa ya na comme c'est camarade na yo po bozala bien po so comme c'est mwasa ya na camarade na yo bokozala bien awa banobete masolo mosusu oyo kutokanaki kutoyeba te po tozala bo toyebaka nyonso te bamosusu toprendra mpe na babinga nga nde na makambo ebele nazo na bayaya mikolo nazo na bayaya mikolo makambo ebele nazo na bayaya mikolo mukolo avandi azoyobeta lisolo ozotia lito ozoyoka metango boza babelle sere oyo bosala makambo osakala nazomona ndeti mosa yana akomi lokola aye kobotola yo place yo nde moto olinga obala yano ya mobali non nature esalama ndenge wana te nature babake homme kitera akokite na mama na ye na leki na ye na ya na ye akokende vanda na mwasi oyo kutu aza moto mboka mosusu po bavanda ne basala famille ma petite sœur de petite Nembada que Dieu te bénisse so bino bokoma na motema so monika ya no abali mwasi surtout so mwasi na yo to mto sila kiyeye mwasa kutunga na linga ke te so akena osule wapi yango aza mabe yo sala moto yo so sala moto osala na motu te oyebi pete basalaka motu te ofonda motu te ne olingi bano jige baninga mwasa ya nangana aza lufunda pamba aza ne kutu kitoko te mwasa ya nangana linga ke te lo lenda pamba za nango vati wana tamla ya nangam ta sombela ya na sombela so mo sine aza mo sine makambo ya mona yo monango c'est normal à sombela mo sine vati bokoma na mitema mabe ba belle famille ma belle sœur, ma belle mère. Au moins, on a libala na. Azane pe kitorote. Lolenga pamba. Ya. Nzamba sala mutu nyoso na ndenge na ye. Nzamba sala mutu amukuse na mulai. Soki oza mulai mosa ya no za mukuse. Tika ya za la bongo. Eza nzali mutasala ya no yo amoni ba charme na ep sina ye. Asepe na lolenga azaleli. Mais bino ba belle sœur bolinga ko chicher au moins même si pas linga ne yote mais soka moni okaka ma chérie je t'aime belle sœur na ngai ça va mais linga ka yote yo betango ko yoka ndenge wana mama bo sala très attention mingi ba linga na bango ba belle de famille ba belle sœur te au ça ne sembla ponga pe pona ina na nga belle sœur na nga c'est que ça la bien tenir leki na mbali soko za bien tena leki na mbali wana pendo luki problème o luki problème mais so bo sana bino bien papa no mama na okota libala bino ya osani na kotela makamu na ngati na ndaku na bana na ngati na kipe yo belle mère yo belle sœur na ndeni e banda wapi na bano kipe makamu na yo na tawana te ngata nangana ke luka mbongo na lisa bana na luka mbongo na sala lunkwaki bebi lunkwaki kena ke landa yo masolo ya ke landa yo belle mère yo belle famille yo belle sœur
nga belle sœur abongo ba oya pa na ngai te pa na nga oye pendo kozonga na chivundu pono ko sa lo prière moko no sa ela yo si vous avez prière à mal à l'aise prière mais à mal à l'aise au vani nanda ko mezo kokate lobi na ko kangi bisako kei na boso ngote belle mère wana so talanga wana yaka pa na ngai yaka pa na ngai tindaka mwana ya pa na ngai oko lapa vie oko bandela o sa retour na mboko